Merci na bino nyonso oyo borataka te kolanda télé réalité RDC. Ezali chaîne oyo epesaka bino baactualité, oyo elakisaka bino ndenge nini bacongolais bavivaka, ndenge balekisaka bavie na bango quotidienne. Donc lelo tokita ye na kati ya carrière, tomonaka mabanga, bakayas, banini, ndako ezotongama. Me tobeno tolakisa bino ndenge nini bacongolais, ndenge nini baafricain basalaka cop. Comment est ce que congolais aza makasi, ndenge nini congolais asalaka cop mpo alesa petite famille na ye. Nde boolanda na image awa. Donc bacongolais bazosala cop, bazobuka mabanga, bazobuka mabanga, bazoteka. Mais bazosala yango place moko na bachinois. Mais bachinois bana mwa baavantage mpo bango baza na bamatériel. Donc yango nde télé réalité ye awa mpona tolakisa bino. Nga mo ntina naza boye, esika naza, botalaka na nsima na nga. Donc nazobanga, donc nazobanga nakodinda mpe na kati ya fleuve boye, ezobangisa nga. Mais nayesala mosala mpo nalakisa bino bao bozali mpe mosika, bozali na bamboka ebele mosika, bosila komona mpe ndenge nini bacongolais bavivaka. On dirait toza na kati ya libulu ya Golgota. Nyonso barichesse oyo Afrique eza nango. Donc Afrique etondisami na barichesse. Ozomona mabanga, chinois azoteka barichesse na biso lokola na film. Donc aoteka, on dirait l'état aza te. Tala mabanga ndenge ezotekama do, lokola l'état azali te. Oyo nyonso mbongo te. Wata de wata nazali awa, bomona nga nabeta baimage. Donc deux fois te naza awa, donc deux fois te nazobeta baimage, deux fois te. Donc deux fois te bozomona nga toujours, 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 toujours. Image oyo ezalaki moyibi, mais bocomprendre nga. Awa toza wapi? Awa toza na carrière industrielle, to obuka mabanga. Donc précisément toza na kati ya côté ya fleuve. Donc fleuve, frontière na Congo Brazzaville. Oui. Bobuka mabanga ndenge nini? Donc boyeka bandi obuka to bosololaka na bapolicier? Non, eza, donc eza carrière ya bato ya sola ya na l'état déjà, l'état déjà déjà que otravailler. Donc à partir biso toa bakasia, toye toyokani na mokolo mabele, akotisi biso, tosali. Soki tomemi bainstrument na biso, ale tobeti ti na bamituka ekota, ezosomba, ezokende. Bamituka ekoti, esombi, ekei. Mais bainstrument ya biso moko toye nango, mais carrière eza ya bato. Mais tant boyokaka kayu na poto na oyo bosalaka, est ce que eza différent? Non, eya différent te. Bango kuna tantôt babeta na ba, donc batire, baza na machine oyo etobolaka mabanga. Na biso so awa tosala yango na maboko. Merci beaucoup. Bomona nga mona naza awa. Donc oyo bozomona eza carrière. Vie ya mikili mpe ezalaka kaka boye. Donc bato baa na poto bavaka mpe kaka boye, basalaka nde cop boye. Donc cop sur cop, nayebisa bino. Donc cop sur cop, cop sur cop, kayu nde kayu. O ngai funa kende mikili te, na Afrique awa mpe toza na kayu na biso. Donc cop nde yango bozomona, cop esalama awa, tozolesa bana, tozovivre kaka boye. Donc cop eza partout. Cop eza kaka na mikili te, cop eza kaka na Londres te, cop eza partout, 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 partout dans le monde. Oyo bozomona ezali kuna na ngambo, ezali Brazzaville. Donc cop ezosalama awa, donc ondima te. Donc cop eza partout. Awa toza na kati ya Kisasa. Kisasa, cop, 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 cop ya dégâts, cop ya dégâts. Bino bozomona kaka na baimage nde bato bazovivre awa. Donc deux fois te, kayu na style na biso ya baafricain. Awa naza na kati ya, bomona na nsima nanga mai. Donc nazobose awa, nazobeta mabanga. Donc deux fois te awa nazobuka mabanga oyo mona batongola bapale. Donc ta ndenge ebandaka, ebandaka nde boye. Deux fois te, tosala boulot. Donc oyo ezali fleuve Congo. Na ngambu kuna bozomona ezali Congo Brazzaville na Congo Kinshasa, RDC. Yango bozomona frontière. Oyo ezali chaîne na bino télé réalité, elakisaka bino baréalité ya vie ya Kinshasa, baréalité ya vie ya RDC, baréalité ya Matadi. Donc totambolaka partout. Awa toza sikoyo na Mbudi na Kintsuka, place bozomona mabanga ezotekama lokola na film, lokola leta azali te. Donc nabi l'État soki mpena as'organiser, hein? Ah, mbongo boni, mbongo boni l'État aza koéchapper awa, hein? Mais botalaka nde bato bazoteka. Donc awa oye, obandi kobuka no mabanga mpo l'État aza te. Oye, obandi kobuka na yo mabanga na Kinsuka awa. Donc deux fois te, awa toza na pembeni ya fleuve. Donc na ngambu so na kati kaka awa, nake na kati ya Congo Brazzaville. Donc deux fois te, télé réalité RDC ezosala bino nde boulot. Lelo tokiti awa, tolakisa bino frontière ya Congo Brazzaville na Congo Kinshasa. Nakasiki bomoni yango.